Comment Kimbuta robe ma sénateur? Au Sénat, na président. A revoir na contrat na ye a signé qui na ba corrupteur. Bato FCC. Na lingi chef de l'État. Président Félix, au sa la preuve, y'a courage au sala qui na Genève. Papa, yebaye te. Na bureau, ton na permanence. Et ça, nous sommes mieux placés pour un Franck Diongo. Asate. Il y a un combattant. Président Etienne Tshisekedi, et Sika Oyo, a coquille signé beaucoup pour partir et Zali et l'autre côté. Tout n'a pas de koya. Nini. Moi. Bonjour, Ndeko, animateur. Bonjour, Ndeko, Nangaï, Nazali, animateur, tu es dans un cadre parti. Cadre parti, ton monio, Yembi Mingi. C'est un collègue qui m'a cassé. Donc, il y a un homme qui est sali, qui est de prison, qui a été limité. Mais souvent, tant que vous avez eu des personnes, il y a eu des personnes qui ont été Franck Diongo. Alors, le cola a on a eu des pèses. Le cola tu es bien moi mon boulot à la qui n'attend pas les parties à la qui fermé. Moi à côté à la carte à la qui t'es. Mais toi qui banzembo, toi tu banzembo la caméra la biso. Oh yo babengani ne confond qui diongo. Toi tu peux pas y partir des pèses. Balobi oh babengani ne confond qui diongo. Pas ali moto ya la muka. Wana ezali badongolo miso. Wana ezali na ngoka kakanda atwa lokuta ko fang de ngote ozomo ne bazo ya mbae ota za population na bilobo yaki na ngo non batonyo so basanganya wa pamba te ba comprendre que ne ko fang de ngo azali fils toki to ko lo ba ene na komba etient ezante ke bozolinga ko bongo ko pusana na moto ko yotola moto ya bandeko ya UDPS po ndeko Franck Diongo lobaka mokolo na bimaki nde bato batelemaki ezali bongo te ndeko Franck Diongo soka na posa ya pouvoir peuple ndeko pesa ye moto mosusu te moni peuple nde elamuki et démontrer affection nango et pas ya mwana mboka otobengi héros vivant Franck Diongo chamba. Le grand combattant, le soldat du peuple est le combattant du peuple. Donc, Ayaki Awa,
pour reconnaître Etienne Tshisekedi. Pamba te donc Tshisekedi donc Etienne Tshisekedi a waki ne confond donc azala ki na boloko. Alors ko bima na intention na liboso et sengela ki ya ko mona na no tata na ye. O atikali ko mona ye lisusu te et plutôt bakanga ka na boloko. Yango wana nde. Hello ngonya mingi nde ko na ko ya no la mituna na biso. Bongo na sengi na moto o azali na sima ya bilili na ko landa ngai vraiment pene pene po la zo ali susu bandeko ya ML po oyo bazali na bilamba na bango po to beta li solo nini mweleki na kati ya parti ya UDPS oyo bayi mboka ya parti ya UDPS batomboki to pusana ke bandeko bayi mboka ya Congo bomoni ndenge tozolo bake kana ya population moto akoki kosilisa ngo ezaka mokonzi ya mboka po yende garant de la nation. Ce qui est tellement à lobby, moto à Kolobali sous sa rosala, mais le col a eu à la base, à la base, à la base, à misisa base, à la base, à la na misisa la to solo la to meme la bakonzi misisa la base, nini moi makambo oh bomoni bango pe bakoloba po nini bakanisa ki nani boye bake moto na moto azana lo lenge na ye ala kisaka kanda na ye oya silika kana ko bambeloko oya silika kana boye na mas bakanga ka moto te soki bato bazali ebele ndeko tomoni bambangu to bandi bambangu fardese ko beta masasi eza Benin te bon merci nanu monsieur le journaliste pour la parole problème oyo eza po na kolongo la confusion na kati ya opinion problème oyo eza même pas ya FARDC. Et ça que non, les militants de l'IDPS vont réclamer pour un problème. Il y a des députés, peuple congolais. Oh, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Peuple congolais, pour la trahison et bandit, Moussala n'a pas bandité. C'est-à-dire que tout au début, les députés provinciaux, les Liembongo, il y a FCC. Comment voulez-vous que nos bisons n'ont pas Kinshasa, ah, on a des députés provinciaux, nous avons 12. Mais tout le monde est un sénateur de mon côté. Il y a un kanda ya peuple congolais qui a manifesté. Mais ce qui est un acte incivique, il faut que les gens infiltrent et que les gens soient infiltrés. Et là, comme je suis dit, il y a une confusion dans l'opinion de Franck Diongo. Franck Diongo a un moment où la tension est à ma bé. Franck Diongo a un soldat du peuple. Donc, où est kuna ye, to yamba ye. Mais attention, à un moment où il y a moyen de recevoir ye, exacte, parce que même dans le siège, il n'y a aucun cadre. To boy bango nyo soba kota kuna na kati. Ba imboka mususu ba lobi ezaka kapo bazoye batende ko Frank Diongo azali na ndambo nini? Azali na ndambo ya lamuka to azali na ngambo ya cash. Yango ba boyi ko yamba ena nubongo po ko yamba pe na bato o babaluka kapamba pamba ekozala ki abimi boloko alobi ke bomoni te mokolo na bimaki boloko makambo esalamaki. Ezate po na bongo te eloko lobi Ezabo ende ko Frank Diongo to ebibi sonio soke na bandeli lisu kaza soldat du peuple a uta ikutu kolongola secrétaire na ye parce que a finga ki chef de l'état ndeko Frank Diongo Nico ndeko ba bengana donc ndeko Frank Diongo azali soldat du peuple biso ndeto lati saye muniere donc ye a ebi bien ke o ezali bureau ya chef de l'état te yako kiko kende kuna kokutana chef de l'état mais na moment oyo aye tension ezab makasi. Attention, moi, dans la carte, il y a siège, il n'y a aucun cadre. Biso Mogonde, au moins, tout ça mobilisé les bandes à Awa. Donc, moi, pour y embailler les lots, les alités, mais Aza, soldats du peuple, ils sont sur la bande. Donc, on y a mingi, de Konangaï. Naïbite, papa, père, Aza, na, likambo ya koloba, tata, tomoni, bingyo, na kati ya bilenge, balinge, bilenge, kotomboka, ezalini. Kotomboka, eza ya pambate. Namboka, na biso, tolingi, corruption, te. Si koyo tomoni bantu oyo bakonzi biso kala bakoti si nzala na mboka makambo ebele na mboka kokufa na mboka kokanga bato pamba pamba nde bantu moko moko wana bavote bango na corruption na bango banome bango po baya kobanda kokonza biso tozongele na strategie moko ya kabila ya kala wana meloko
lokola bandeko ya ngambo ya lamuka lokola bamonaka mosika balobaka teke bobanga teke moto wana ndenge aza na mokonzi ya mboka akoluka komema kaka zunguluke ti mokonzi ya mboka asala eloko te ondire bino miso ezalaka ya kolala miso na biso eza ya kofungwama biso tozalaki mposa ya liboso tolongola bokonzi epa kabila nde mutu mutu nde eza na makasi soki bakati mutu mukila eza na makasi te ata nyonso bazosala wana bayebi ke pepe la baza pour na bango te tolingi bango te mpo bakosisa bikongo na pasi boumbu oyo ya kala wana tolingi yango sikoyo ata bino bokumisaka ye ke ye nde tata oyo asali ke demokrasi ekota na mboka apesi bokonzi to bobetelaki ye maboko azoleka o apesi bokonzi na bopete nyonso te makambo nyonso ezosalama sikoyo seni ya kabila nde ezosala ya nanga te ya kabila ezalaka ya nanga te ezalaka ya kabila ezalaka ya kabila kabila nde anome nanga nanga akosala oyo kabila akoyebisa ye jamais nanga akoloba likambo ou bien akosala likambo sans koye kabila ayebisa ye ke sala boye te omoni na badepute eceque na mboka na biso oyo nani akovote muntu a fcc batriche babimisi majorité ya bantu a fcc liboke na bango ya bantu a kala wana nde baye kobimisa mpe bakoma basénatere bakonza biso lisusuke bayimboka kongo tozalaka kaka boye tomemikanda ti suka tokolemba tolali na biso eza teke lelo bomemikanda lelo lobi bomema kanda ekomi mokolo ya yenga bolali na bino ya mikolo oyo tokolemba te ndenge ebandi boye disolutio ekomonana kongo ezwa changement longoni ya mingi tata papa eloko nini okoki